Matondo bandeko balandi ya emission Bayindo Bolamuka, mboto mabota ma bino, mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso awa na Republique Democratique ya Congo, mbote pe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzila bongo ya internet. Pona mbala yoko lisusu tomeseni koloba emission Bayindo Bolamuka ekoyaka o mabota ma bino na tina se yoko koluka kozongisa conscience ya moto moyindo na nzoto ya moyindo. Mpo wuta mua ntango moyindo azali kotambola na kozanga conscience, yango moyindo alei na fulu, yango moyindo alati na ba sous-vetements ya tombola, na mokuse moyindo mobola ya yambo, nzoka nde ye moto afandi na mabele ye etonda nkita. Tala ntina n'esongi ya nzila, Mfumu Kuzuki ya Muzala Mpanda na Angola baye lisusu bongo kokoba misala ya 1921 mpo nini te ba ngunza kati na religion africaine Vutuka Mfumu Kimbangu bayei lisusu Kozongisa moindo na esika abungela. Tala ntina manaka ma biso mabiangemi bongo baindo bolamuka. Tokolikia wa bino mosali ndeko Ndombele Botale, tango yonso tokoyaka liboso na bino, toyaka be koluka kozongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo. Yango nde mosala na biso, tobotamaki mpo ya yango. Tokolikia. Na manaka iye eleki, tozwaki ntango ya kopesa bino mituna oyo bato bakomonaka to bakotalaka kasi bakotiyaka ka te. Bayindo bakotalaka kasi bakomonaka te. Yango tosalaki manaka wana mpo ya kopesa bino Lisusu, boyebi, conscience, tomituna motuna mpo biso tokolobaka yango, Ata imbwa na yo oyo okobokoloko, soki opesi ye bilia, akotia zolo mpo asosola bilia wana elongobani to te. Mpo mokolo moko ozali moto, okoki kokanisa ko se debarrasser na ye. Boni boni moyindo balobi na yo towuta na Adam na Eve ingeta eh, Yezu amata likolo ingeta eh, soko di commandement de Moïse ingeta eh, eh, yo nde wuta na Chame ingeta owuta na Ezau ingeta yonso bakolobaka na moyindo eze ingeta esprit ya discernement ekoalaka te. Okokoma moto ya mbongo, dit amen. Eh, amen, nakomi moto ya mbongo. Okozwa libala, dit amen. Bamemi moindo na mokili ya makanisi. Lokola moto moko ameli bangi, afandi na baninga aze koyebisa bango abina obeta pale moko ya si niveau nga mona ndotemba likolo na balika na obengaka bapeti matiselanga mai matiselanga miliki Eh, eh, baninga ne baze ko appuyer ndenge mokili bamema moyindo bakomaka moto ya mbongo na dit amen bazwaka libala na dit amen bazwaka mosala na dit amen ezali na baeglize mosusu lelo awa bango nde baspecialiste ya mabala soit disant donc ozali koyoka ba jeune fille eyaka pa na biso kuna mpenza bato bazali kobala bilenge basi bakomi kokenda ezali na baeglize mosusu soit disant kuna bapesaka mosala eske bapasteur oyo lelo basali bakombo na mboka oyo na Republique democratique ya Congo na Felika bakokaki kosambelela bato mpo bazwa misala to bakokaki nde kokela misala mpo baze ba millionnaire? Toyebi te na bandeko bazali na mikili ya poto bokolandaka biso soko bozwaka ntango ya kotala mpe komona, soko bokozwaka ntango ya koobserve mokili lelo ba emission ye ya balolenge ye biso bandeko ndombele tokosalaka boye botala yango na ba YouTube moins de vues po soit disant toze ba rêveur bato balingi plus ba emission oyo ekolobela bolumbu ya bato. Namonaka chaîne moko na kotanga kombo na yango te de peur que nasala publicité na yango, c'est de n'importe quoi. Ba fille moko bakoma ko tourner ba emission na ba hotel, ba ba, ba chambre ya hotel. Azali na jupe, na se ya jupe atie eloko te po alakisa. E mingi na bandeko ya mikili ya poto, po kuna nde ntango mosusu YouTube eza facile par rapport ya connexion internet. Eza pasi pe mawa. Azali kolakisa bango ndenge ya kosala bolingo. Okomona mwa une petite fille de ya ba vingtaine d'années, 25, 26 ans, bato oyo bazali kotala ye ba père de famille, ba âgé ya, ba, ya plus de cinquantaine. Mwana wana kolakisa yo nini sur le plan sexuel? Mwana wana kolakisa yo nini sur le plan sexuel? Nini oyo olingi oyeba oyo oyebi te? Bobandaki na ba film pornographique, lelo bokomi na ba émission wana. Esali nini na société africaine? Ba émission oyo ezali kolobela sexualité, mobali fo azala punda. Namonaka ba émission oyo balakisi ba recette nini epesaka mobali bokasi na mbeto, tala ba vie. Ba émission bati ba miniature sexuelle, tala ba vie. Mais ba émission oyo ezali koluka bolamu ya bato, ba émission oyo ezali koluka conscience ya bato ezonga na esika elongobani, ezali na ntina te. Okomona moto asombi caméra professionnelle po jeune fille moko soi-disant kolobelaka sexualité, alobaki na tourne te 2 jours oyo po tozangaki caméra, abimisi 2500 euros, 2000 euros, 3000 euros po atinda ba mission wana ekoba. Non seulement po ba mission wana ekoma, po akomi pe ko envisager parmi ba objectif primo na ye mokolo akosala voyage fo amona sa makolo ya mwasi wana. Lelo tozali koloba, tozali kobeta sete, tozali koteya, tozali koenseigner, mais bato bazali koprofere maye mazangi ntina. Mokili ya bayindo ekabwani na ba distraction mibale. Distraction mosusu ejwei bato na eteni ya politique, ejwei bato na eteni ya mindule, ejwei bato na eteni ya ambiance. Distraction mosusu ejwei bato na eteni ya eglise. Prier sans cesse. Bato bakendaka babetaka bembonda, bato bakendaka basengaka Nzambe matembele, bato bakendaka basengaka Nzambe pondu, bato bakendaka basengaka Nzambe loso. Me bato wana bazali koignoro ke yambo Nzambe akela moto, akelaki milona, akelaki bibwele, akelaki mbisi, nyama na zamba, mpo moto akelela te. Mpo moto na mokili soko aluki bilia, matembele yali, pondo yali, eh, manioko yali, mbala yali, eh, mfumbo yali, madeso yali, nyonso yali. Me moto akei kosala jeune prière mpo aloba na Nzambe ye azali kolia te. Nzambe ayebaki ke bato bakomultiplie, bakokolisa mokili. Ndenge akeli mbisi na mai, mwasi na mobali, mpo ayebaki baso multiplier. Ndenge akelaki moto mwasi na mobali, mokolo Nzambe akelaki moto mwasi na mobali, eze mokolo akelaki mabala, kosangana ya bato, multiplication ebandaka mokolo wana. Nayebi ke bandeko mingi bazali kolanda, balobi bongo mbisi abalaka, bongo mbisi apesaka mbongo ya libala, bongo ebwele nyama na zamba abalaka. Mais ezalaka processus. Omonaka te ke mboloko mpe alandaka ya mobali, alandaka mboloko ya mwasi, kasi eza mbeka te, mpo soko mpe azwi ye te na mbangu mpe akeleli. Objectif. Lion mpe abalaka te, mais lion mpe alandaka mpe eh, lion ya soko lionne mpo azwa ye basala bolingo. Eza processus détermination na kolanda ye jusqu'au bout. Mais tozali na société oyo lelo bayindo bayebi te towuti wapi, tokomi wapi, tozali kokenda wapi mpe nini tosala. Bayindo basali ba demon na bango. Bayindo basali ba demon na bango. Demon ya soliba. Eh, demon soko ya servitude. Et demon soko ya, ya contrôle. Me moto akumbela yo Biblia, loposo pembe, azali ko créer ba emploi. Aluki demon te. Ba gilets jaunes bauti ko manifester. Bientôt kozala soko manifestation ya ina na bango depuis novembre ya année passée. Mpo nini bakendaki eglise te? Te ba avantage na bango. Des avantages physiques. Physiques. Moyindo problème ya chômage. Est-ce que c'est démon? Est-ce que chômage okoki ko chasser yango kokenda na église? Te. Toloba toloba te. Wana ba antichrist. Religion africaine bazali ko désorienter bato. Eh bakobungisa bato. Bakomema bato na lifelo. Balingi te bato bakota lola. Te, mais tozonga naino. Tozonga naino. Na moto ya kumbela yo mokanda wana. Awa tozali komona moto azali kobela. Moto azali kobela. Maladie emonani. Mais omoni famille etelemi. Bamema ye na église. Maladie oyo eza claire te. Mais mpo nini science eza évoluer chaque jour epai ya loposo pembe? Lelo bakomi na niveau ya kosala baopération na balaser, basali bascanner. Mais soko mondele oyo akomelaka yo Biblia ayebaka ye ete moto akobika na losambo, mpo nini lelo na, na mikili ya poto ezali na bato basala ba 20 ans na coma, bareanimaka ye kaka? Mpo nini reanimation eyali te? Moto akumbela yo Biblia azali kolanda marge mosusu, yo mpe moyindo bati yo na marge mosusu. Médecin apesi traitement, traitement esimbi te. Apesi traitement, traitement esimbi te. D'office alongwe sur le plan scientifique. Alobi euh, ndeko na bino oyo boluka nano mosali ya Nzambe mpo namoni ye clair te. Abosani esengeli asala doute méthodique, esengeli asala doute scientifique. Mais malaria topeselaka yango soko ba bakinini, malaria topeselaka yango soko euh, ba, ba, ba dose d'attaque soko bakombo nini euh, nga nakangaka ya te. Mais nini esali topesa kinini, topesa ba dose d'attaque ekoki te ko kolonga malaria. Mais faut douter na kisi. Il se pourrait que kisi wana eza expiré. Tango mosusu kisi wana ezalaki mal conservé. Tango mosusu ba valeur oyo batii na kisi wana yango te, mpo biso tosalaka yango te, eza importe. Lelo na ba chinois bakoma osalela biso bakisi. Est-ce que bazali na maîtrise ya ba maladie tropicale? Te. Mais basalaka kisi oyo biso tozali koyamba te. Médecin wana akodute te sur le plan scientifique. Mbala moko akei au nom ya foi. Mwasi bakata trompe moko, akomi lokola na subfertilité, akoki to te kozwa zemi. Te, eza makambo ya Nzambe te. Ekomi makambo ya réalité scientifique tantôt plus tôt. Médecin atindi bato na église. Est-ce que tomituna naino biso bandeko bozali kolanda biso lelo? Ba médecin ya mikili ya poto mpe bakotindaka bato na église, surtout na bango baloposo pembe. Mais pourquoi deux poids deux mesures? Mboka oyo misala eze te, mboka oyo batangisi bato polo bosalaka fozala bureaucrate, bainvestisseur baali te, toze ba pays du tiers monde. Oske okoki okenda kokota jeune prière mpo ozwa mosala. Me botala bankoko ya biso, bankoko ya biso bakelaka mosala. Ntango mosusu tosekaka, soko tosekeyaka ntango toyoki mpasi, todegageaka yango ntango mosusu na koseke sekeyaka mpasi. Bankoko ya biso bakelaka mosala. Mwana ya mobali na 12 ans, mwana mobali na 12 ans, soko tata na ye akotaka zamba, asalaka chasse, abandi komema mwana wana na chasse, abandi kolakisa ye ndenge nini bareperaka trace ya nyama, ndenge nini batalaka nkasa oyo nyama auti koleka à peine, ndenge nini balandaka matambe ya nyama, ndenge nini bayebaka grandeur ya nyama, ndenge nini basalaka monyama motambo. Oyo akendaka ebale na eteni ba riveron baze mingi, Kisangani, Equateur, oyo bakokenda na eteni ya mai, bazali kolakisa mwana ndenge nini babwakaka monyama, ndenge nini batiaka ndobo, ndenge nini, ndenge nini okoki mpe oboma mbisi na likonga, po peshe mosusu mpe esalamaka, mbisi bazali kolanda ye na likonga, azali na bwato, ndenge mbisi azali koleka ti likonga, azwi mbisi. Transmission de père en fils, mosala yango. Bokomona ko bankoko babalaka trop tôt. Lelo c'est vrai basali mobeko, mineur mwana akomaka adulte na 18 ans, mais mpo nini baperiode ya mwasi ezili te mwana akoma adulte? Mais ntango mwasi amoni baperiode, azali lisusu mineur, azali lisusu mwana moke, moto akomi ya mesure ya kose reproduire. Soko mobali amoniki mobali na 12 ans, mwasi amoni baperiode na 12 ans. Bakoko bazalaki trop spirituel. Age ya puberté ezalaki kokomela bana libanda te, de gré ou de force akoluka yekola yango. Ezalaki kokuta bango na encadrement, azali epai ya mobali, ntango posa ezali koya, akuti baservir ye, bondumbe eyalaki te. Oyebisanga nini kondombele? Pas jusque là, jusqu'où? Pas jusque là, mais jusque wapi? Lelo bomoni na États-Unis, bazali koluka koofficialize pédophilie te. Bankoko na biso bayebaki. Lelo mwana 12 ans azali mwana, azali kosenga moteke epai ya baboti, azali kocontinue kovivre kosho ya baparent. Mais soko spirituellement tata akeli likolo na se, monde spirituel ezali kotangela moto responsabilité na ye kobanda na 12 ans. Esika obotami, bambeba osalaki yonso batangi te, me ntango obandi na 12 ans, monde spirituel ebandi kotangela yo responsabilité. C'est que moto akoti na cycle ya kibomoto à partir ya 12 ans. Mais lelo bati na 18 ans nde moto akomi adulte. 18 ans nde âge adulte te. Na 30 ans mwana azali komimona mwana. Et plus grave, soki nano asilisi kotanga te. Nde mpenza esika azali mwana, akosenga syllabus epai ya baboti, akosenga transport ya universite epai ya baboti, akosenga yonso epai ya baboti. Asilisi classe na 30, 34 ans, 32 ans, azongi chômeur, charge ya ba parents. Balukela ye mbongo asala cabine. Bato bayebi te nini babengi mosala, nini babengi eteyelo, ecole. Bato bakanisi ecole, eteyelo oyo mondele asali, unité de mesure ya intelligence et diplome papier, unité de mesure ya intelligence eh, ba titre honorifique oyo bato bazali kokoka meme pas ko defendre, oyo esali kaka bayindo ba subordonne ba auxiliaire ya loposo pembe. Mais eteyelo ya solo epai ya bayindo ezalaki nini? Nauti koloba yango awa tout à l'heure. Moto akotaka ebale, azali ko initier bana, filet ekangami na libanga na se ya ebale, ako plonger sans ba sous-marin, sans soko, eh, soko eh, homme grenouille biloko bakolataka wana, a plonger, akei kobunda kolongola filet na ye na se ya mai. Nombre de temps akozwa, akoki azwa 30 minutes, abimi, aspire, arospire, azongi na se ya mai. Yango wana ecole, yango wana ecole oyo esalaka boyindo. Mama azali kokenda bilanga, amemi mwana na ye ya mwasi, asaleli ye mpe kongo ya moke, azali koyebisa ye soko moi esali boye, na periode oyo mamoi ezali kobima boye, batiyaka masangu te. Na periode mbula ezali kobeta boye, batiyaka bitekuteku te, batiyaka eloko boye te. Soki okolona bitekuteku, lona na ngomba mpo azali kokitisa mai. Periode ya, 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 ya bamoi makasi, soki okolona ndunda, lona yango pene ya ebale, lona yango na mabele ebotaka mai. Ekole yango nde eteyelo. Baye ya zamba, ba chasseur, bazali kolakisa mwana soko mbwa azali kowulula boye, tila motambo boye, yo telema esika boye, tinda mbwa kuna. Soko mbwa abandi kowulula kuna, soko akimi na ngambo ya kokuta motambo, soko aye boye, yo zala na position oyo. Likonga babwakelaka boye, tolotolo babetelaka boye. Yango wana ezalaki ekole. Lelo bato batangi nini? Pythagore. Bato batangi nini? Eh, soko, eh, soko ba table de multiplication bato batangi. Moto asilisi akomi na 32 ans, aza elève, aza mwana accroché ya ba parents. Kote moko église récupérer ye. Classe, eglise, classe, eglise. Soko awuti eglise asambeli toute une journée. Aye koluka moteke na ndako. Akomofungola basani. Te na 40 ans. Kulutu ya 40 ans kowelelaka moteke na baleki. Ezali situation kaka ya République démocratique ya Congo te, partout en Afrique. Ba pays du tiers monde tovivaka na pauvrete, tozali kotanga nini? Tosali ba demon. Moto oyo atangi azwei mosala te, akomokanga ba demon. Otangaki nini? Nga nasalaki scientifique, nga nasilisaki na biochimie, ah, nakei université, eh, nakei kosala soko médecine, nakei kosala soko nini. Lokola mpe tozali na bamboka ya bainconscient, statistique esalemaka te. Tobimisaki autant des universitaires, boni bazwei mosala te? Mpo ya mboka oyo bato bayeba koloba français. Yango wana intellectualisme, yango wana mayele. Soko loposo pembe asali TV, biso toluki ndenge nini ya ko reparer TV. Ye asepeli. Aboti ba reparateur en Afrique. Alobi bo multiplier kosala ba pièces de rechange. Mondele asali écriture. Asali biki na ye, ekomeli na ye, stylo na ye. Bayindo bayekoli kokoma mpo basombaka babiki, basombaka bastylo, basombaka bekomeli. Mondele asepeli, amultiplie ba usine kosala ba, ba stylo. Moyindo azali kotala te, ye attribue yango na demon. Mondele malin culin azali kondimisa biso makambo na douceur. Bandeko bofifaka na mikili ya poto lelo lokola bozali pene ya mondele bino pe bo comprendre a ramener bino na comprehension na oyo ye alingi. Bondimi pederastie, bondimi lesbianisme, ba lesbiennes bakomi normal po mondele alobi bo condamner bango te, eza mposa na bango, c'est leur droit. Po mondele andimi yango pe bino bondimi et c'est normal. Bo inquietaka ba pede te, ba homosexuels bo, bo inquietaka bango te po mondele andimi. Mais mondele aboyi polygamie. Bino pe bondimi yango te. Lokola mondele aboyi polygamie, bino pe bokondima yango te. Mais bino bondimi homosexuel. Homosexualité lokola mondele andimi yango bino bondimi. Na douceur. Mpo na nini? Bolobi polygamie bokondima te. Droit de la femme. Droit de la femme. Mais boze bato ya liboso couche couche butu butu kolandaka ba jeune fille ya bato. Mais bakoko bayebaka. Bankoko bayebaka. Esengelaki bato baala. Moto polygamie kozala na ba, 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 ba basi ebele epai ya bankoko ezalaki te sentiment sexuel, desir sexuel te. Mais par contre ezalaki ba règles spirituelles. Mwasi azalaki kobakema bankoko na tina. Mais mondele malin culeux, ye alobaka maitresse. Ezali polygamie te. Azali na mwasi na ndako, azali na maitresse libanda. Te bayindo tozala mayele. Bato na bato na culture na bango. Bato na bato na nzila na bango, bato na bato na mayele na bango. Boluki mayele epai ya loposo pembe, tala esika tokomi. Tala esika tokomi. Boluki bonzambe epai ya loposo pembe, tala esika tokomi. Toze inutile na mokili. Toluki demokrasie epai ya loposo pembe, tala esika tokomi. Tozali kokoka ko maitriser yango te. Tozali ba esclave ya loposo pembe na nyonso. Ata baye bakei kotanga. Mokolo loposo pembe akoboya kosala bekomeli, akoboya kosala nkasa, tokomi na nkpokoso. Lelo tozali na etuluku ya bato basilisi beteyelo ya likolo, universite. Nzembo na bango ezali nini? Loyembo na bango ezali nini? Ba investisseurs baya. Ba investisseurs wana nani? Loposo pembe aya kokela misala mpo ya yo. Mais totuna ba nkoko na biso, nani akelelaka bango misala? Soko ezali bango moko te. Ata babengaki bango ba forgerons, bayebaki kolamba ebende. Bayebaki kolamba ebende. Mpe ba initiaki yango na bana yango, basalaki milunga, ba cable, basalaki ba, ba bracelet sans concours ya loposo pembe. Mais lelo to attribuer makambo ebele na molimo na demon oyo ezali kozanga koyeba. Tala ntina na esongi ya nzila bayei lisusu bongo kokoba misala ya 1921 oyo Mfumu Kimbangu atelemelaka koloba na bayindo ete tozonga na esika tobungela, tozongela ba valeurs na biso esika kozala na biso ebatami. Moyindo longwa na ko partager film ya porno. Longwa naino na maye mazangi ntina. Yo moto ozali kolanda. Talisa ndeko na yo azali mopanzi. Oyebi expert na film ya porno. Expert na ba na ba emission ezangi ntina. Te, tolandi yango wuta la nuit de temps. Esali bayindo eloko te. Baye bakeyi na ba eglise, bakeyi ko kopesa ba pasteurs engrais chimique ya bozui. Bakei kofulukisa ba pasteur. Pasteur oyo ayebisi yo royaume des cieux existe. Ayebisi yo okokenda kolia na, bo, na bokonzi bwa likolo mais po nini faut tilaka ye mabonza chaque jour ya bomoi. Nga nakamwi na ba culte matinal bakoma kotila yango mabonza. Moto alamuki na 5 heures nanu asali te, dimanche azalaki na eglise ati mabonza. Lundi na 5 heures na culte matinal faut batila ye kitunga atia mabonza. Mais pasteur wana azali ko exploiter yo, azali kozwa misolo na yo, ayebisi yo yo zila na lola, yo mokolo moko okozala malamu na lola. Yango tosengaka na l'etat, tozali kosenga na ba dirigeants ya Afrika, ba dirigeants ya Republique democratique ya Congo, ba pasteurs oyo bazali bato ya yambo bakela ba emploi na esika boluka ba investisseurs libanda. Ba pasteurs oyo bazali bato esengi bakela misala na esika boluka ba investisseurs libanda. Bazali kosala ba millions na mabonza. Mais mpo nini bazali kotika bandimi na bango libanda? Mpo nini bazali kobwaka bana libanda na kokangaka bango bandoki? Mais bango faut basala ba, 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 ba maison ya sociale, bazali soi disant basali ya Nzambe. Soki omoni kindoki, se kozali na pouvoir ya kolongola yango te, wana bato bakotia ka te. Lokola mpe tozali gouverner na elite intellectuelle, bango nde opium du peuple, bango nde ba continuateur ya œuvre ya colonisateur. Biso tokolikia tango yonso tolekaka liboso na bino, ngonga ezalaka biso moke, tolobaka etando eze ngonga. Aussitôt tobandi developpement, aussitôt bandeko ya regime bazali kotia biso pression. Bo decourager biso te baye tozali kosala mosala ya conscience. Soko tozangi camera, tozangi mpo ya libela. Soko tozangi mbongo ya kofuta na espace, tozangi mpo ya libela. Te, wana eze installe na loposo pembe. Tolobaka yango. Ba anti-valeur nde ezali kozwa engrais chimique, vitamine. Valeur ezali ko souffrir na malnutrition. Biso baye tokolobaka makambo ya conscience ya ntina, tozali ko souffrir na malnutrition. Nani ako preter yo main forte? Te. Malamu moto atindela moto abetaka masolo ya, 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 ya ba porno audio ba soutenir bango. Ba preter bango main forte, bakanisela bango, bapese bango camera, bapese bango micro, bapese bango soko dictaphone. Te, balingi distraction emata ezwa ampleur, conscience ezala etouffe. Yo ndeko olandi ngai lelo, yo ndeko olandaka ndeko Ndombele, zwa mosala oyo lokola cheval de bataille na yo, zwa message oyo lokola cheval de bataille na yo, lokola likambo ye e concerne yo. Conscientiser bayindo, Nzambe azala naino importe te, mayele ezali na, na eteyelo importe te, mosala ezali bureau te. Tango bato bayekolaki misala, yango Afrique ezalaki grande puissance. Lelo bato bakeyi na beteyelo, basali nini mpo na Afelika? Bazali kozila loposo pemba ya sala. Bazali kozila loposo pemba ya kotonga. Bazali kozila loposo pemba sala mpo bango bazala ba reparateur. Mingi ya kosolola eyali etando ya lingonga. Bo souffrir tokabwana mpo ya mokolo mwa lelo. Tango yonso bolandaka biso, ba Mwangisi Vuvamu TV, euh, Vuvamu TV 2019 tozali kuna, Moindo Television, Africa Telema, tozali na ba na ba esika ebele tozali koleka rien que mpo ya kobunda kolamusa conscience ya bato. Bandeko ya Mwanda, bolanda biso na ba chaine ya Mwanda na bokasi ya ya Ngunza Mwanda Ngoma, boteya bandeko to se conscientiser, to se conscientiser. Biso tolobi kimia ya Mfumu Kimbangu, balongo pe bankoko ezala na bino. Tokutani mbala ya sima mpo ya manaka lisusu. Matondo mingi.